Dino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa, kende kende kende, donc yo oleki. Edino image, eloko na kosenga yo chicote ba. Salut na abonné na biso nyonso partout bozala na biso monde entier, j'espère que vous allez bien. Toza na kati ya Paris, toza na Paris, na Paris, na Paris. Patrick Masidi, Merveille Rambo na kati ya Paris. J'espère bomona libende. Libende yango wana. Donc toza pena na kati ya Paris, bel et bien na Paris. Qui sait sauter matadi te mais toza na kati ya Paris. Teddy yo Patrick Masidi, yo Patrick Masidi. Niema. Voilà, merci na bino baye balingaka biso, baye balingaka Patrick Masidi Teddy 10 match. Leo toyambeli bino moko ya molobeli ya Koffi Olomide. Tolinga mpe tolinga to signifier bandeko batalaka biso de partout. Ndeka tomesana koloba soki problème eza biso nde tobimaka. Voilà, tobimi lelo po parce que problème eye na kati ya communication. Et leo toyambeli bino molobeli moko ya Koffi Olomide na kombo ya Merveille Rambo. Je crois bien que bomone déjà. Donc je m'avais déjà dire bonsoir na yo Merveille Rambo. Ouais, bonsoir, bonsoir Patrick Masidi. Bonsoir Master na ngai, grand prêtre de prêtre, Teddy Zamatch. Teddy Zamatch. Voilà. Ya solo Teddy Zamatch ya solo ye pas Voilà. résister ti lelo. Nayebisa. Donc on appelle l'inoxydable Quadra Koraman marché central Mbote. Na pesi ba tutu ba otala bino, enfin je suis à Paris. D'accord. Donc ngai na Panama quoi. Merveille Rambo, ba voyage eleki d'abord ndeni poto bandana na ngwana. En fait le voyage je le dis bien, très très bien, donc vraiment donc par la grâce de Dieu. Donc to kiti Mamboka, to utaki Kinshasa, to Ebela, Belgique, et Belgique to Paris et to zonga sur Belgique. Voilà, tout le monde d'abord but ya voyage na bino ezalaki nini? Faut parce que tout le monde bino balobi que bosa 4 jours. Mais et coïncide que Koffi Olomide ye moko le patron a quitté déjà Afrique et bino botikali kosani. En fait, tout d'abord, tout ça 4 jours, tout ça 10 jours na Europe. Voilà. Donc voilà, toi on a visa Schengen, tu retombles par-ci par-là. On est tout d'abord le grand papa était ambassadeur, ce qu'il y a qui a juste dans musala na était ambassadeur. On est ce qu'on a assistant. Donc on peut te mettre qui presse département, on soutient vraiment à toutes les délégations. Donc bah DG Académie des Beaux-Arts Bazali, bah grand professeur à l'université à histoire Bali. Donc ça ma délégation mon matoya wa eza juste kaka pour na honneur ya Congo, honneur ya culture à Congo. Et but Donc, à voyage voilà. c'est qui? But à voyage ça na musée to na musée ya Tervuren à Bruxelles. Donc bato tout bozo la nanga boye ba ke to na musée ya Tervuren à Bruxelles. Voilà, tu dis soza quelques questions posées. Merci toi qui bits na bino Merveille Rambo. Bon, bah, bon séjour nous on à Paris. Merci, Est-ce que Teddy. lelo oyo bon oui délégation, délégation nous à combien de personnes? En fait délégation toza à peu près ba 10 personnes. Ba 10 personnes. Ah, 10 personnes. Mais la délégation na ba chroniqueur ba na kati ba na isu ba na kati. Ba chroniqueur, ba professeur, ba assistant ya ministère ya culture, tout ça mebele, tout ça belé. Musicien peut to mimi, na tag na musique chef d'orchestre na biso to mimi na bébé J3. Donc nga moko tag ambassadeur itinérant, Ah, bébé assistant J3 moko. Zakawa. Te, en fait aye sous na délégation parce que ça sur l'ordre des missions en fait. To répondre na musala. Donc tag ambassadeur ko accompagner ambassadeur de musique à Congo quoi. Voilà. Mais maman les Kamozali bato wala na biso na lenga Congo le problème ezaki na parmi bino la délégation les deux chroniqueurs oh lelo oh na internet les olobaki bakimi presse bakali na killer killer kutu mutu liboso déjà akimaki lelo isu tozo information prince bakali pe akimi place azalinga j'espère hôtel émission na éviter ce qui ça so yoza porte-parole ya quartier latin yoza na bouche autorité. Tes bouches Ouais. autorisées. Autorisées plutôt. Oui, ils ont permis le haut commissaire. Est-ce que c'est vrai, bah ça, ok, mais bien. T'es, en fait, on s'est allé là-bas, tu vois, il y a les grands mopao. Donc, ceux qui ont quartier latin, ils ont ils ont biso, donc, c'est-à-dire, bon, bah, dans la mon presse. Je pense que Bakali a quimité. Premièrement, dans le bapon, la presse Bakali. Bakali, Azana à Liège, dimanche, à Rosala, na biso, ah, na pas. La parole, non, on a été grand frère, na ye. Donc, on a parmi tous les deux presses, on a na kocha, bon, pas les grands mopao. Yango tolani toki ba voice mo ezoleka na ezoleka na internet ke ozobondela ye bakali zonga na nini na moto oyo oyika kimi te. Pourquoi voice kobondela ye? Et en fait nazobondela ye te, nazotalisa ye, nazoyebisa ye ke donc ni mission, ndenge mission na biso, ndenge organisation ezalaki, Donc je préfère pas vanda na Liège kuna parce que bato ya mitema mabe baza ebele, bakali akokima na poto te, ocomprendre? Donc baintoxication mpe eyaka. Donc c'est mieux, faut tozala ensemble. Oza libre, tu faire comme tu veux, biso okangaka bato te. Donc ndenge aza wana, akolongwa ke na ye Switzerland, akokende partout, mais ngai na biso, comme toza na programme à Paris, il fallait toya Paris, après Paris. Donc voilà quoi. Olobi il est libre de faire tout ce qu'il veut. Moi, je te dirais que ntango alingaka bino, est ce que asengaka autorisation na membre moko ya Quartier Latin mpo koma na Liège? Et en fait, ce qui est vrai, tobimaki biso nyonso, tozali na Bruxelles, tokenda kotambola, tozalaki na bacardozo Fashion Lesali, tozali na baflori Mignon, Flori Mignon, Bascule Total. Tozalaki délégation ebele, basteve Kadima. Totambolaki juste 2 heures du matin, tozongi na hôtel. Biso tu tozalaki fatigué, fallait tolala, mais tosutuka na 6 heures boye, chambre ya bakali ezalaki vide. E bébé J3 ebi ebengi ngai na ye, natali, namona fongoli telefone, namoni bamessage Rambo, ngai nake Liège boye na boye. Nabengi, azoyamba te. Tia moko ayambi, explique ngai ke non, nakomeli presse. Ngai nayebisi ye: bon, ça va, c'est mieux lokola toza na programme lelo toya Paris, yaka Paris, tokutana na Paris, to évolue comme ça, toyeba nde tosala. Voilà, c'est juste ça. Et ye mpe azalaki en fait attirant, azoyamba telefone te, mais je signale na bato nauti kozwa ye, c'est confirmé ke awa ya wana aza mwana na ngai. Bolobela plus lisolo ya bakali, mais tomona bayaki deux journalistes na Killer Kilesi. Ben, suite à Killer Kilesi ezani? Message na ngai naolance na bafamille na ye, bato bayebi ye, bomeka koyebisa ye. Alekaka na TV, aza moto mayele, tomonaka ndenge alobaka, toyebi te moto mosusu akoloba, azopesa impression tellement mpasi eleki. Bon, toyebi te so eza souffrance to nini, mais esali mpasi mingi, esali mpasi mingi, surtout mpo na ngai moto na approche ye mpe Koffi Olomide. Ntango olobi esali mpasi mingi, ozo affirme ke? Te, nazo affirme parce que tozobenga ye, azorépondre te. E motu moko ya l'un des musiciens, mpona ntanga nkombo te, napesa nini, ayaki kozwa ye. Voilà, te, musicien moko kaya komba te, bamakelele esalaki mwa musicien ya orchestre ya Ferre Gola, membre ya bureau na ye moko, moto ekimisi ye, ndenge ezolobama, ndenge bino ozoloba. Bureau na ye, ngai nayebi ye te. Moto yango, ngai moto yango nayebi ye te, mais ce que je sache que eza kaka ke donc ça fait trop mal. Donc ti lelo aucune réaction. Donc famille place boali, bobenga ye. Donc vraiment, contrairement de Bakali, Bakali, oh, je parle avec lui et azo azo répondre. Donc voilà, donc c'est-à-dire il est vraiment place à Ali ayeba ayeba. Moi, j'ai trouvé ça louche parce que kotia déjà ba ba prête na maison Schengen, eza ouverture ya mambo ebele. Po ndenge aza na, so akoti visa na ndenge nyonso bakopesa ye, na comprendre te. Loni otikala na poto, nayebi te soki mpona bamwindo oyo, soki nini. Oh, moi, on me disait, je voyais des émissions, merveille, oya poto, oya poto, oya poto, mais ngai oyo na poto, bon voilà, namoni nanga poto eza nango poto, mais eza kaka mokili, parce que j'ai vu des gens souffrir ici, ouais. Donc voilà, donc c'est à dire yango moni nayebisi baporte parole tout, bato lokola basankara dekuta oyo aza refoulé, nayebisi bango désormais on va discuter en Afrique, on va pas discuter en Afrique. Mais Sankara aza résident, ouais. Aza refoulé, aya na poto, oui. Je moment je vous parle, aza refoulé. Et namoni Mosaka, Mosaka kuta aza locaux, donc il a fait plus de 50 ans d'exercice oyo non namona poto te. Te, amona poto bongo, États-Unis apoto te. Te, mais poto, quand on parle de poto, on voit l'Europe, États-Unis, Amérique. Tu comprends, Patrick Massidi? Hier, en fait, tu sais que j'ai peur, azalaka na mwasi na Belgique, maintenant akoma Belgique te. Mwana koma osalama ndeni, oza na mwasi na poto, yo omona te. Nayebi te so eza mari de nuit to ezalaka ndeni. Donc c'est-à-dire eza babiloko moko boye oyo vraiment. Mais Merveille Rambo, koyoka bino balobaki bosala bapréparatif ya États-Unis awa, mais yo ozoloba ke bato bakenda poto te e bakenda États-Unis, baza na poto te, ebangisa? Te, en fait, États-Unis ezobangisanga te, parce que États-Unis mpe eza nango grand monde. États-Unis, j'ai beaucoup de respect, eza grand monde. Preuve, ndenge amona okende États-Unis, mais eza te ke Europe eza Europe. Na bato ebele babangelaki plus yo ke le contraire bakali po, parce que balobi ke yo souffrir na mosala na yo oyo mopao abimisa yo te, akendisa yo kaka mingimingi bagoma, baafrique, bacongo, République démocratique du Congo, mais Europe mpena c'est une première fois okokoma koto. En fait, ebele bato babangela nde yo. Nini esali ke yo ozala na ferme assurance oyo Kofi assure yo nini otikala? Patrick, séjour pene esi te. Omoni, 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 nga na na niveau, okomprendre? Nga na moto ya niveau na ndenge mabe te. Nga nde natelemi no nga boye, nde omoni nga boye, nakotinda ata plus de 10 personnes na poto. Na ndenge maloba te fe to maloba. Naloba no ya solo. Ata tuni Koffi Olomide ayebi. Ayebi. Oh, mais nga nayebi so nayebi. Le grand Mopao so otuni ayebi ke Merveille ndenge aza na capacité odia Merveille pa Merveille asolola na ba boss di David Mangaya, Merveille asolola na ba César Kuka. Ya 10 personnes mais nazoyebisa yo, nazoyebisa yo te te capacité eza temps. Omoni nga nde na rêva poto te, ocomprendre? Nga na rêva poto te, nga na rêva Koffi Olomide. Poto abi eza avec Koffi Olomide ti kana bato mpe boye na Koffi Olomide na bato mpe barevaka, tomona Bakali a combien asali effort, a combien azali Bakali ezali basali effort wana, bakomi pembe na Koffi Olomide. Lelo en fait, eloko nga namonaki, eloko nga namonaki, tona l'air na kilele tokoti, donc quand on déjeune, babaki déjeuner eza buffet, biso mesa yebi buffet. Donc na comprendre te, moto azolia alembala moko, azotuna nga nde naza boye, naolia, nakolia lisusu. Nga bi, oh, mais babi eza buffet. Namonaki yango louche, nabi bon, ah, mais yo baquestion ebele boye, bato bazokomba na nzela, mais eh, bato mosala na bango ezalaka nde nini? Azotuna bato te, mosala na bango ezalaka boye, bazwaka 2000 euros e okos'organiser na vie. Nga bi, oh, mais bambongo wana osimba yango te. En fait, eza état d'esprit ya moto. Moto mosusu ako se prétendre, abandi koloba loba loba loba, mais état d'esprit eza nil, parce que biso toza bato ya état d'esprit. Nga na état na ndenge mabe te, na ndenge orgueil te, na ndenge nini te, biso toza bato état d'esprit, parce que nga, moi, j'ai été formé, plutôt contrairement de formé, encadré par les grands Mopao. J'ai fait plus de 42 voyages. Moni loboko epesa Alpha Konde mbote, loboko epesa grand prêtre de prêtre George Weya mbote, loboko epesa papa Denges mbote, loboko epesa baprésident ebele, epesa bawatara mbote, loboko oyo epesa grand prêtre Nasingwe na Togo. Mais totala bino mpe na baémission, mona bagoma bolobe makambo ke Goma eza poto. Lelo tomoni bino na poto. Différence nini opesa entre Goma na poto? Te, poto eza poto. En fait, Goma eza poto papa ya climat, baclimat eza à peu près te. Kokosa, c'est trop dire. Parce que balobelaki biso mpe na bakina yake Bakali okosaki ngai nani okosaki. En fait, wana eza partie comique. Omoni, moi j'aime la partie comique ya ba ya Kisinjoro na Bakali. Eza ba partie comique nde basalaka, mais pour dire aux gens que lelo vraiment nde toza boye, donc naa na kati ya poto, eza fier, eza eza esengo makasi. Mais ce que je signale na bato, naye mpona loba na bato, Bakali, c'est mon petit frère. Au-delà de tout, c'est mon petit frère. Ye moko ayebi amoni na portaka et je suis le seul. Bato tuso aoyamba, aozwa bango na telefone te. Nga so nabengi, azoyamba nga mbala moko, ocomprendre? Nde nalobelaki, nasaleli voice wana, namoni abengi nga, rappeler nga: yo boye na boye, nazoya kasi naza boye. Tana, en fait, aexpliquer nga réalité, eloko nini akende osala kuna. Donc eza kaka na cadre abenda benda, kotisa kotisa, donc akoya. Donc nga na confiance na ye quoi, donc voilà. Message ya suka na baye oyo nyonso batali biso, parce que toza pressé par le temps. Nayebi te, message noko opesa na baye oyo balingaka Koffi Olomide, na baoyo balingaka mpe Merveille Rama. Bato to balingaka le grand Mopao bayeba ke malili ya makasi ya nayebisa. Donc c'est-à-dire, bato to balingaka le grand Mopao bayeba ke Koffi Olomide, tant que ambassadeur ya culture ya mboka, donc toye, tokozala na musée Tervuren, sauf kaka topesa jour te, parce que tozala wana. Toye te, eza concert te, eza nini te mpo topublier toza jour tel mpo bato baya te. Biso toye visite na musée ya Tervuren et le grand Mopao etaka ambassadeur, il doit faire l'effort que baramba rétrocédele biso, donc rétrocédele biso 8000 instruments oyo babelge bazwa. Instrument nini, par exemple? Eza ebele, napesi balokole. Ah d'accord, donc monument oyo batiela biso. Voilà, donc bango tu bazwa, ekenda kuna. Donc eza mwa découverte ici mpona Congo. Parce que Koffi Olomide, toloba bongo, bravo na Koffi Olomide na mission na ye oyo azosala en tant que ambassadeur, afaire découvrir encore jeunesse to culture wana, biloko mosusu toperda. Et bravo na ye, mbote na baoyo nyonso balandi oyo, na baoyo mpe balingaka Merveille Rama. Si si, namoni déjà les boss de boss azotala nga, Akim Ben Saloum, le Neymar congolais, ouais. Kelvis Nkoy, Franco Pechi, ve na nga Olivier Bila ye ngai oyo na Paris, les boss di David Mangaya wana, ve na ngai. Donc napesi César Kuka mbote, napesi bato tu balingaka le grand Mopao bambote ebele. Namoni baza ebele, Flori Mignon, napesi Cardozo Fashion, napesi moko Edi Chaleur, Edi Chaleur, bambote ebele. Donc bana bela tout, donc grand prêtre ve na ngai Thierry Lwambo, ve na ngai Junior Mobulakani, donc bato tu mbote. Mais devoir eza kaka moko, tous les porte-parole, on va discuter plus en Afrique cette fois-ci na poto. Mo nde nazongi boye, nazwa visa. Soki ofingi ngai, nayebi soki azelanga lobi, nazwi billet, nazwi billet mbamo, nayekisi na ye poto, ekomi bongo. Donc tosala sikoyo débat kaka na Congo, en plus en français. Donc Mosaka loko, Papi le Prince loko, eh, Roger loko, Sankara lekuta refoulé. Preuve wana mona bando otya makelele, biso toya basage. Nako répondre bongo te parce que ya osala makambo lokola moto ya liboma. Moi, je suis normal, donc nalingai na répondre na acte. Naza na Paris, Sankara so tanga na Paris. Patrik Masidi mu eloko ya liboso la amoni nga, tuni nga: yo ndiri ovandaka awa? Soso otali Sankara, omoi ndiri avandaka na Zambie, ndiri avandaka na Zimbabwe. Donc voilà quoi. Donc rien à dire, eza manquement respect. Mais aza aya sikoyo, so alingi billet, nafutele billet. Billet eza combien? Makambo na yo, propos tenir eza engagé kaka. Soki olingi nafuta nde natelemi boye, nakofutele billet. Bapropos wana etenir kaka yo. Donc mbote na baoyo balingaka biso, mbote na Len Salambi, mbote na Guillaume Miezi, mbote na Elbito Coiffure, topesa bambote ya trop. T10. Voix Richard. Le charismatique, l'Américain. Le T10, voilà. Merci Merveille Rambo, merci. Ndenge opesi biso interview, merci na j'espère que ba bon séjour non. Merci beaucoup. Na séjour eleka bien, yo okima te, yo toya no. Merci na nyonso na ndenge. Nga na kozonga na ozala te, toza na nga na kozonga Kisasa. Wana napesi bato tout gage, nga na maître supérieur. Moso makambo bamasa na nga migeniema bayebi. Donc banda tobanda tokaskada, tozali banelka bafosete, bayebi makambo. Donc nga na ozonga Kisasa e nakoya lisusu poto. Soki moto afingi nga na ye poto. Merci Elengi ya Congo TV. Tracy Belonga. Anelka Fosset, tokutani, merci. Kitoko. Merci à toi. Donc Paris, Belgique, Suède, partout, Allemagne. Genre c'est Global et PM Express. Ya Yemeye, Patrick Malouavengi. Déloger à Moko. Hein? Donc agence ya fret, on a bateau, on avion, o wapi. Global Express. Bakifunda nyonso nazokende na Angola, soki naza na contrat na baagence ya minene te, ekokende. Patrick Malouavengi. Vraiment, ndeko na biso congolais, faut tout promouvoir ye. Par carton, par conteneur, par valise, pas mal, même mbongo koluka no mindondo te. Mama na ngai, Global PM Express. Yango biso toza baartiste oyo tolingaka toujours bato baza na baide ya solo lokola Patrick Maloven. Heure d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Kinshasa, Brazzaville, Angola, donc pa Patrick Maloven nde rara biloko motu odei o fret o wapi na Angola, na Congo Brazzaville, na Congo ya biso moko RDC, eloko makasi. Oyo nyonso alingi atinda biloko, koluka mindondo te. Tokutani awa na Global Express, Patrick Maloven. Fret aérien, maritime, téléphone edino image okozwa. Ye eza kaka opesi orécupéré na Kinshasa. Patrick Maloven, Global Express, ndenge solo. Bonne adresse, y a pas de mindondo. 25 rue Léon 75 18 Paris, métro Château Rouge, même métro Makade. Bapusana, bapusana, Global Express mpe avanda idéologie yango wana. Vive l'agence Global PM Express, Patrick Malwa Vengi. Global Express ezoaide population congolaise, communauté na biso oyo toza na France, mpona kosunga bandeko na biso baza na étranger, précisément na Congo Kinshasa, na Angola mpe Brazzaville. Toza wana, tozotinda bacolis, toza na bafret oyo ekendaka par conteneur, le fret maritime na le fret aérienne oyo totindaka na avion. Totindaka mpe bapetit colis, bacolis express oyo esalaka 2 jours. Esuki kaka wana te, toza mpe na service funéraire. Au cas où ozwi problème ya décès, kohésite te, oyo komona biso. Ofuti awa na poto, tosali makambo nyonso na Kine na ndenge ya biso bato ya poto. Oleki na agence, ozwi DVD na yo, omoni ndenge prestation elekaki na Kine, selon goût na yo, catalogue ezali. Donc fidélité ya boye, otie lelo, ozwi lelo, vitesse de diffusé. Global Express, bakotelemasa. Salon MK Coiffure. MK Coiffure ezali salon ya bana mboka na Juvisy sur Orge, 7 rue Hoche, 91 260 Juvisy sur Orge, sortie Condorcet. Salon ya bana mboka. Ye na salon MK na Juvisy, à proximité ya gare. Donc tobengi bino, boya, boya mingi, bokosepela. Ta bowuti par-ci par-là, boya, ezokwase baekolo nyonso tu. Tobengi bino boya boya kosala basuki na bino awa na salon MK eza na Juvisy à proximité na gare à Juvisy 7 rue Hoche. Tobengi bino boya ebele, botala nga kaka nde basali nga suki na maquillage, donc basali nga awa. Bajeune nyonso ya Essonne ya 91, bato nyonso ya Paris, talaka biso toyaka awa. Nasengi ba beau garçon, nasengi na bavrai jo, bavrai chéri, basi ya kitoko baya, batantine ya bien ya classe, salon ya kitoko ya liawa, et puis place moko ya kimia. Nabengi bino bato na nga nyonso, bamasta, bavie na nga, boya na salon na biso chez MK na Juvisy. Donc adresse c'est rue Hoche, sortie Condorcet. Donc boya ebele, bomona bacoiffure ya kitoko, to akwata bacoiffure ya boye, bamanzaka, donc ya bien, bosepela, bose retrouver. Biso mpena makambo ezongi na Juvisy, bajeune nyonso ya 91 boyebaki makambo ezongi na Juvisy, bopatapata lisusu te. Donc awa nde makambo chez MK, boyebi ka idéologie ntango bomwa da faso 91, bosimbi da place makambo eza. Donc nalobi mpo na communauté ya Congo ya bana mboka, toza mpe mosika te ya pembeni ya gare ya Juvisy. Spécifique, donc tosala nyonso tuni tolingaka, bacils, ongles, pédicure, manucure. Donc boya ebele, tout le monde na Juvisy, donc na Paris. Donc toza mpena mosala ezosalama na ndenge tout, donc ndenge tolingaka, nayebi ke ensemble. On est là du chez MK Coiffure, balobi Paris tout 91, boya boya ebele quoi, ye moko lizo la coiffe à côté quoi. Soki olingi ozonga mpena ozwa bacoiffure ya boye, ozwa mpena bangelingeli, toya toya Montikile papa lelo lelo toujours meilleur, moto azoyebisa bino tout le Montikile, boya bana mbinza awa chez papa lelo lelo, boya MK Coiffure. Donc masolo ya kitoko na kati ya Juvisy gare, temps normal eme ezokanga bouchon. Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa, kende kende kende, donc yo oleki. Edino image, eloko na kosenga yo, chicote bango.